Bonjour à tout le monde, c'est moi Gilmas. Na pesi ba spiritas ya ericho wa tambote, ba goloa ya fere gola mbote, ba bana mezo mere, na pesi bino tumbote, na linga kabino tro bino nyoso na uti ko pesa mbote, na linga kabino tu. Boza la na Europe, na Belgique, na France, Italie, Allemagne, Grande Bretagne, a Europe du Nord kuna epa ba Patrick Trebazé na Suède, et pas les Gaulois, Douglas na Finlande, bino tout, na pesi bino mbote. So na kit, na mati penati na Irlande, et pas Eliane Pocho, nous étions moindo bois noir, bino tout, ba Grande Bretagne wana mbote. Canada mobimba, ozala na Colombie Britannique, Alberta, Winnipeg, Saskatchewan, New Brunswick, Ottawa, Toronto, bino tout wana na ba Montréal, na pesi bino tout, ba mbote. Texas na États-Unis, New York na Bronx wana, Brooklyn bino tu, California, ba ele no, Los Angeles, na nini awa na Las Vegas bino tu, na pesi bino bamboti, ba message zako koma na zako sepela tro. Polemiki tolingi komemango wapi, polemiki ya feri na vye na yensoni, tolingi komemango wapi. Totala ba mezisye nyoso oyo basala polemiki, ba zako suka sena koyokana. Eriche wata na fali, soki lelo balingi babi misanzembu. C'est parce que polemiki yango basi babwaki bwaki na mai. Eza su na ti na te. Lelo toza na posa tomo na fere, na vie na e de la fore, anini, na inite, na bomoko. Mutoye bake peti nanga, kote fere bake vie nanga. Ifefo peza la ya munoko, to sala ngope na nivu ya bafani. Makambo toza koyoka na nivu ya Guinée. Nani mtu amoni image ba image nini euti elakisi ke president tiki ba atiki wera zako bet nani unamukusi na tozonga nani usima boza koloba ke babwaki si wera nani mtu atindi jet privé ko yako zwa nani wera son kaka yeye president akobwaki sesi kanenge nini abengi si bango nyoso mibale atindeli bango ba avio privé eke eya komema bango bake ne ko prester na anniversaire na nini na independence na bango bako bwakisa mutu ndenge ba polemique obolingi ko kotisa ba polemique obozo banda bino moko boebi esika ekendeke e kozala kitoko teto mona lelo lisusu fere azonga na potopoto yena vie na iba banda suko potana e kozala kitoko te bota lesika fali aza lelo na vie na ekofi. Potopoto wana eske bozomo nango kitoko. Bino bafani, bino bagoloa, bino bana mezome. Bota la nanu. To bota la symbiose oye komi entre fere, nani eriche wata na vye na de la fore. Symbiose kitoko. To matato kita, fere akozala peti ya nani ya wera son. To matato kita, vye nson akozala vye ya fere gola. Ba makambu oye boza ko monte bolingi bo kreche wera ke ba nini ba boude ba betiye 12 bomona ki be ba emission bomona ki ba image soki pe eza vrai e okoza la pe nani president wana pota la pe age ya president wana est-ce que president na akofa na pena plus de 5 heures d'état aba na koyoka ba musique na makelele wana. Présence na yawana eza symbole, meya za na posa kozala wana te. Batu baki kobete la musique te baki kobete la pays mobimba musique pona ezaki e mukolo independence. Tozo mema makambu na mbriema na mbriema na mbriema. Ba polemiki na biso Congo ya ba Congolais boza ko memango musika bozoke nango musika eza ko pesa ba musicien honneur ata mon côté. Ezo memela ba musicien ba banini ba production te. Ezo meme la ba mizike ba kopete. Ba polemiki yo toza kosala na mizike. Eza ma makambu ya kala. Sisteme eza ko evoluwe. Nifo pa to tika la kana makambu moko polemiki. Polemiki ya ba mizike oyo na oyo. Ezo kende pa ite. Bota la ba tumisu ndenge ba za ko evoluwe. Oui, polemiki eza la kabe. Soke eza loyal. Fera bimisi nzembu. Wera pe bimisi nzembu. Botali nani mutaza na gaz. Nani mutaza na moto na marché. C'est normal. Me oyo. Yakobeta ba concert bango nyoso basi bazwa ki ba caché na bango. Bango bazwi deja ba caché avant ba kende kutukuna. Soki sikoyo ba retenir faire par exemple abeta kuna.
nani mutu ayebi cause cause o esali ba retenir faire gola na nini na Guinée bobo sana likambo ata moko te bobo sana likambo te er bango bayokani oyo atikala ngana yo tozalaki te ni biro ya faire gola zalaki te zaki ndeka batu wana bao bayokani ba decider oyo atikala nani mutu ayebi kasho ba pesi faire gola po atikala makambo misusu eza okende na ba selo ba kashe makambo misusu eza okende selo ba kashe. Est-ce que na kosi nanu emegera Galilée le grand guerrier donc na Congo na niti mokile banda le grand guerrier emegera Galilée le Tarzan d'Afrique yako ako lobela ngape kutu na place wana tant mususu caché ya fe baba pe ba proposer fe wera sonne caché tant mususu exemple na za koloba $100,000 exemple. Mais où est Monique? Non. Moi, je suis na 100 000 exacts, mais je fais rien de 100 000. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Ce qui est là, non, ok. Tu as posé à Moutou Moko à Tikala. Ba Monique, ok. Où est la jeune frère? Il y a Tikala. Yo ki ne kope ma po. Ba ki ko yo, faso ba yo kani, faso ba planir makamu na bango, yo na nga to yebite. Meto komi ba to aliboso ko leka na ba rezo socio ko lo ba beti wera 12. Weza polemike to za ko lukisa ba nombre de vi. Me, ba polemike bo za ko mema, oko za nombre de vi, me eko ya ko kome la tamu su fe rego la kilo. Paske, bino moko bo ebi faso oyo ba polemike na bango mi bale ekendeke. Ekendeke na nzela ya biete, ekendeke na nzela ya mabe, na ndenge ya mabe. Na kwa hiko zala nanga mtu ya feri, na kwa zala mtu eritie ya nsoni. Meba logike mususi feto lo baka penda bosolo, eto zako leka na basheni boye, eto zako esplike bino makambu. Ifoto lo baka makambu avec sagesse. Paske video ona zako tika, soki lelo, swat lobi, mtu mususu atali yango amona pen mwa sagesse na kati. Eza la te kaka, batu bazako kreye ba live telmaki ba ebike na live mutu na mutu wazako yako kontribuye ba pwe de vi na bango kaka pona ba bez menandenge ya logike soe botiki kaka batu o bazako sala ba live chaque jour botiki bango ba loba ba sala monologi ba sala ouverti d'esprit bango moko ba okoka makambo yote ba koko kata mkolo moko te yango bozako mona batu ebele bazako ver kofer vivre chen na bango na ba buzo ba kaka na ba polemike po bango ba ebike bango moko boye boko kate ifo kaka polemike ba bengi saka batu o ba koyako nini ko alimenter ba kozeri na bango pona kaka ba pona ko créer kaka ba désordre moko boye so to tali pena makamu nenge za kotambola kote musique kote ba spectacle a concert to ki kolobate ke wera son aza futi kote spectacle likambwana ata so tolobi yango mutuna mutunyo sa okota doute kote spectacle kote koyemba maison mère bazana ba chanson ezande programme oyo ba organisateur bazwi bango moko ba poni bakosala boy na ndenge ya mabete biso sika batu bakomi kobimisa ce n'est pas parce que il ne faut pas kolobaka makambu kaka pona ko faire plaire faire gola. Il ne faut pas que ça la makamba pona ko sepeli sa epo baba fani ba gola ba sepela. Il faut des fois to lo baka makambo moko boye eza réfléchi. Il faut to lo baka makambo o eza ko apporter un plus na bato baza ko yo kabiso. O lia ko créer kaka ba moto ya pamba oyo moni so pe bato ba ndiko lobela makambo ango eza ezangi penza mituna makolo. Po image ezate. Kon imaje ba konsero baza kutoza kolobela ezate nano ebimite soke zalaki ya solo avec ba polemiko to meseni nango nde ba image deja bimaki deja ata ba telefone nde si bimaki totika ba polemiki wana ba polemiki oyo eza ba polemiki moko ekobote ekende pa ite eza ba polemiki moko eza na sens ete eza na nzela te toze la ba image o eza na posa ya kosala polemiki. Tota la ba image soki penza fuera beti na tere vide batu bazate nde toko lobela. Tota la pe ya fere gola soe batu bazalaki peto lobela yango. Eza la teke no o ya sali boye sa ba image sabi lobela na ata mutu moko te.
azako la kisaba image, me biso toleki deja to bandi bilobela. Mutobo sanateke ezana ba fan, ezana ba journaliste oyo baza dédié po na Werrason, par exemple Trésor Lumière. Yako lobaka jamais mabe ya Werrason. Akoyaka kapona ko critiquer ko crécher, c'est normal. Ezape côté a faire rigole, ezape na ba journaliste ope ba kolobakaka makamu nyoso kaka ya bien bien po na faire poba kitisa pe ba musicien misusu et pas faire fali pou papa ezalaka et pas musicien nyoso ezalaka. Mais si kabiso ba toto za katika toza netre toza ba indépendant objectif nini o na koleka na ngona tele na banda kolobaka ka lukuta pona ko sala ba fani ya maison mère pasi a quoi bona leka na ba YouTube na ba émission na sala ba émission na eza ezanga pena mutu na makolo image ezate pona sala ka ba golwa pasi eza na sense te. Ce qui image zali yango ne tolobelaka. So na moni nze moneti regarde moi na moni vidéo. Na koya na kolobela ngo na ndenge so na lingi parce que image za wana vidéo za wana ba son ezali na za na makambo bela kolobela po na nzembo wana. Mais ce qui image zate nzembo ezate kaka ba bilobela ya réseaux sociaux e lingi ko sala et tia so mutation entre Vienson na petit na ye. En même temps faire gola za ko préparer olembi ni Casino de Paris naye tozo bozo monate ke eza manka gagner pour na faire gola eza ba manka a gagner to bokolingi ko sala eza tanga ko créer kimia po batu nyoso ya tandase nyoso eza la ya ba oyo ya ba spiritas batu ya maison mère batu ya fali bango nyoso ba na bomoko na kimia soki ekoti bango nyoso ba okende na Casino de Paris ko tala artiste ya mboka. Mais si vous avez créé une division entre bango, vous avez une tendance à changer, vous avez une tendance à manquer à gagner pour la faire. Si vous avez une polémique, vous avez une tendance à faire des bénéfices. Il est essentiel que vous avez une poste à musicien, vous streamer un peu de bango, vous télécharger ce que vous avez fait en solo. En tout cas, pour nous, on est dans le bon et à la prochaine. Ciao!